mbote na baibal sokozwi bakwa kolanda biso espace zando discussion tozali bongo na zando alobi zando ezali epai moto na moto akotanda eloko na ye ya koteka awa ezali zando ya makanisi mama ya ndunda oyoka mpasi te soki mama ya pilipili atandi pembeni na yo mpo ekopesa mwa bimbo mpe ya malamu na nzungu ya mapasi. Jérémy Oka, le potier, le peur du moment, héros vivant et historique. Nazarene songo koyeba ke bazali awa na Kinshasa bakolanda biso opesaka bango mbote bango na bandeko ya braza kote ya Congo central tolobaka na bino mbote na beno bazwami na Katanga bino tolobaka na Swahili jam bazali na France topesi bino bonjour. Grande-Bretagne paix, espace anglophone en général, good morning. Léo Torosolo Masolo et Tali Barfele. Barfele bazar na papa na bango. Comme on est Jésus-Christ de Nazareth. Bazar na deba maman. Kasi nzamba touché motema. Ya maman moko akomini maman Barfele. C'est-à-dire, lokola nzamba sala na kanali ya mutu. Lokola papa va kende musala tikaka mbongo bana bakomelati ya kolia na maboko mama, mama orphelin amona. Elle s'appelle Nana Mbomba. Mona poto tango. Andimi na yesu ne charge akomine mama orphelin. Makambo za kosala de betinga motema na bite po anini kaka bonfe po anini akotala mingi bazali na bapasi bazali na bahopito nde tuti biso tobini ya kosola na ye naloba mingi te bokomona baœuvre azali kosala les avant na bandi na kopesa ye mbote na mama naka tozali na esengo ya kokuta na yo lelo d'emblée likanisi d'abord ya kosala ONG parce que faut koloba yango ozali initiatrice ya ONG Vision de l'Aigle. D'abord pourquoi Vision de l'Aigle parce que aigle eza nde jambo yango na mosika pourquoi kombo wana d'abord. Merci beaucoup. Kombo ya Vision de l'Aigle eza kombo moko ezali kombo ya révélation. Aigle déjà na mokili na aigle eza nzambe. Aigle eza biso bato na makambo parce que eza mamona na mosika. Eza mamona na oyo ekolia soki na 2025 déjà nzambe ayi. Donc ezalaki révélation na pesa na kombo ya Vision de l'Aigle. Ce Vision de l'Aigle eza déjà nzambe ye moko. Tokota sikoyo na likanisi d'abord ya kosala ONG eutaki wapi po mingi toyebi awa ke bato mingi bautaka poto bayaka na mo makanisi ya ONG bango bazwela yango mbongo epa mindeli alors yo likanisi eutaki wapi. Merci beaucoup. La likanisi ya ONG Vision de l'Aigle ebandaki banda 2009 na okutaki poto nakende poto te ebandaki likanisi wana parce que namonaki comment bandeko mosusu bazomona mpasi comment bato mosusu baza na badifficulté sorte na sorte et un jour nalamukaki comme nazalaka na motema ya kosunga bato e napréféraki kosala ONG Vision de l'Aigle. Donc nyonso ezalaki kaka ezalaki par rapport kaka na makambo ya révélation parce que ezalaki un jour nazalaki na prière na 17e parce que naza combattant na prière na combat spirituel. Ah donc kutani ongajisisa to mutapesaka nkombo je sali le couple olangue nzamba batela bango parce que nga nkombo ya Jérémy ndapeka mama olangi kombo na ngai yaka Patrick mpona bayebi te. Et après likanisi wana eyaki un jour nazalaki na enseignement namonaki bana moko ya bitike bautaki ezalaki couple olangi bando koza charge na bango bazalaki na mikolo mikondo bakikole me na mpasa voilà nzambe atiaki nga à cœur nasala don napesa bango napesa madeso napesa loso napesa
ozwi likanisi ya kopesa ndenge wana omoni ngai na mitunaka mpe omoni kokaba eza malamu mais ntango opesaka na retour ozelaka nini mpo omoni bamosusu bazalaka napesi boye mpo nayebi ke ntango nga na ozonga na poto nalakisi mindele tala ndenge nasali kuna mindele na bakamati mbongo bapesi yo ntango opesaka dabord obandi yango nano oke poto te vision wana na retour oza kosatandre na nini ndeko Jérémy vision wana na s'attendre na rien parce que na mokili tolobi tosungi bato topesi bato bafamille toyedi bacamarade tosali bolamu ebele peut-être tobandeki kozela biso napesa mwana yaya na nga napesa yaya na nga alobi akokoma motu akosunga nga me nga namonaki wana na préféré kosunga bato oyo bakozongisela nga eloko te po nzambe alola nde tazongisa parce que oyo nga nazosala lelo na mokili bato bakomona yango normal bakomona yango peut-être mosusu baloba yango eza orgueil mosusu baloba yango kombo nazwaka contribution ya motu moko te basala yango na moke oyo nzambe apambola yanga e soki nazwa likanisa kosunga bato baza na mpasi mpo bazongisela nga eloko te retour eza nzambe nde moto akofuta ngai retour nzambe akofuta yo mbula eleki olie na baorphelin toza komona baimage oye na baloso biloko ebele na bati bato bakomona nde nazoloba baza koilistre yango eteleki malamu mbula oyo oye na occasion ya anniversaire na yo nga na bandi anniversaire ezalaka beaucoup plus esengo ya kovanda peut-être na libota ya kokutana bacamarade baninga bokei mwa chetemba bobini etu etu mais ya yo esalamaki autrement organiser 3 jours ya jeu de prière anniversaire ya bajeu de prière euti wapi likanisi wana mpo bato nde bamela balia bakei na bango mais yo koma olalisa bato nzala na mabondeli d'abord likanisi ya kosala 3 jours ya jeu de prière pendant que oza koprépare anniversaire na yo eutaki wapi bon ndeko Jérémy eza likanisi te soki nalobi eza likanisi eza mwa kilo eza likanisi en fait banda nayaki ndenge olobi décembre ya année ya 2019 2020 non 2019 nazalaki awa naliaki na baorphelin eloko efonela nabeta mpenza seke place wana nazali na mosali na nzambe parce que mosali na nzambe nde aboyi kokota na biso elongo parce que azalaki préparé te ye akutaka mbandaka à chaque fois nayaka kinshasa tozalaka na ye mama natali nzambe apambola ye la prophétesse tozalaka na ye donc aza leki mpona nga mais ere moko makambo alobaka nga namona yango ere moko nazwaka nde toza en famille mais makambo so alobaka nanga aza kosali na nzambe mpo natosaka et du coup tozalaki mpona kofalinaki ofedi na baorphelina ndenge ezalaki et après baorphelina mpe nakende ofedi eza baorphelina na nga te eza baorphelina ya bato mosusu te kende kovisite bango parce que nga orphelina eza na mbandaka et tobondeli ka nde tozalaka batitude parce que à chaque fois nayaka nazalaka na batitude ya prière tozalaki na batitude ya prière après mama natali apesaki message bacamarade omoni soki mbala nde na ye nalingi vraiment kokamakama bacamarade baza malamu bacamarade batiaka te bacamarade nyonso aza mabe mongonga basali na nzambe mpe ezalaka malamu parce que basali na nzambe nyonso baza ndenge moko te tokoma mpe mwa yiki ekomami na mwamba basali na nzambe po eza basali na nzambe oyo ye objectif libonza voilà te bazali ya objectif yalukaka libonza na basali na nzambe oyo objectif milimo ebika e mama natali c'est une servante apenda don oyo nzambe nga na loba nzambe apesanga mpo na nga aza don oyo nzambe atinda mpo na nga don nzambe aza une femme de prière aza mwasi oyo atalaka mbongo te eloko te nga nasantaki yango jour anniversaire na yo omoni ntan toyeboye tobandi kosambela omoni biso tozali bato oyo soki oza na molimo mabe tokomona yo soki oza na bonzambe tokomona yo ndenge bandeki kokumbela losambo na bite ayeloka nzambe eza ya na eloko ya nzambe ya makasi ya makasi ya makasi vraiment l'église ya zata na kinshasa te église eza na mbandaka mpe ayebani nakopesa eloko moko nayebisa yo parce que liboso nazalaki ngai nazali na mbandaka nazalaki na société civile na mbandaka kaka na bacompte ba ONG bango moko bakotisaka nga et puis mama natali apesanga message moko et son nom repose en paix papa koyagiali parce que nakende mbandaka naza kotravaille papa koyagiali mama natali tozoprie kaka na bamiti apesanga message mama natali ya
papa koyaki ayebisinga alobi parce que ayebi ke ngai nazalaki proche ya papa koyaki alo abi namoni kiti oyo gouverneur avandi ebukani ye aza mosali na nzambe akabolaka te mama na tala alobaka likambo mais alingaka kutana nayo po apeso baprécision asengai nga kutana natali nakobanda ngo ndenge nini yo nakokende ndeni peut-être moni biso bato akomba tondimaka prophésie te biso komba tondimaka prophésie te papa koyaki alo aza moto azalaki na misala kobasi te na mwasi na ye en tout cas nazalaki mpe na bareserve mpona kosécurize mpe vi ya mosali na nzambe toyebi mitema bato mais elekaki ntango molai te papa koyaki alo akufa wana eleki donc a mosali na nzambe apesaka soki apesi yo message ana ntina mbongo na yo alors sikoyo message nini apesaki yo par rapport à makambo mama natali en fait ntango tobondelaki esili fale tokende bisi ndenge ezalaki tosombaki biloko baloso na bana na nga bato nyonso en tout cas famille na ngai etika yanga te napamboli famille na nga place bazali baniese na ngai baneveu bacousin apesi bango vraiment bamerci tokendeki tosombi biloko toke kotika parce que fale nalia gato na ngai ya anniversaire na bafela tosalaki nyonso oyo esengaki tosala nde totiaki na priere et du coup tokendaki na des orphelina mosusu ezalaki na masina mosusu ezalaki na lemba ezalaki na lemba oyo ya masina nde tokendaki parce que eza na bana ya cousine nanga moko akufa base retrouva na orphelina wana esalaki nga mpasi nabaki nakinayo comme nake na orphelina wana ekosala nzela nakeka kotala famille nanga bandeko donc nasepelaki nakende mpe na orphelina mosusu nakabolaki etango tosilisaki tosilisi mama natali foyeka tozonga nda baninga nabimisaki mbula nasalaki nyonso place tokendaki kolui oyo bazwaki oyo baninga bazwaki ezalaki boite ezalaki na vandale place yango parce que bango malili boyela boye bato basombaki masanga bato bamelaki me mosali na nzambe aboyaki kokota abiya kokota place wana te eza fete eza boite bato bayaki kobina te me bakota yaka mama natali yo mpe aboyaki akota te abina kokota place wana donc ofetaki na dévolé na bonjambe voilà mpe na boyiki ki vraiment mpenza ndenge olobi e eloko elekaki namonaki feti tolie tomeli oyo nyonso esalemaki tosali apres tozongaki epuis ntango tozongaki wana elekaki 2 jours te na ngai na perdre mwana na ngai profesi yaki kobimika esengaki nazonga so na makolo nzambe na libolela mawa nazwabi oza combattant oyebi nazwaki temps ya kolia parce que na ngai na perdre mwana na nga nayebi te période wana peut-être covid yango nde ebandaki grand garçon azosanza azosala nyonso donc mayele esukaki bila nabina life fai nayoka mongongo ya mama natali mosali na nzambe naokaki mongongo ya bakamarade naokaki molenge ya bakamarade yango nde mimayenga na ngai na pete peut-être nzambe alakisaki ngaki akokaki kotikanga te parce que alobi olamu oyo ezosala ezoganga na miso après nini elekaki en tout cas nazongaki poto nazalaki kaka ntango nyonso kobila kosenga mawa na nzambe nazwaki temps ya koprie le jour moko nazalaki koprie à partir ya mois d'octobre nazalaki koyebisanga cette fois-ci soki ofete anniversaire le 25 après ce kinga na bitani le 25 okende kolia na bafele ndenge ezalaka et le 30 le 27 le 28 le 29 wana nyonso nazozala na révélation okozwa temps ya kobenga bandeko mosusu bobondela nga nzambe na osalama manene na famille na yo mpe na ndeko nyonso oyo akoakompagne yo pendant 3 jours lokola toakompagne yango kote ya communication tobandiki bango baminene mpe kokomela biso amen na communication surtout yo mpo ozalaki tozalaki wana toakompagnaki yango na communication merci na bandeko nyonso bakoakompagne biso merci na ndeko waka piamba ye azali na nsima caméra mwana mwasi oyo aza komanipule 4444 bouton ya caméra na 4 secondes ya pamba c'est pas facile alors tozongi sikoyo na lisolo alors ntango mwana abeli etu ti nzambe asali toye kokóma sikoyo na bandi tolakisa sikoyo ya mbala oyo d'abord bandeko batala ya mbala oyo ndenge ezalaki tolekisaki yango na communication facile botala ndenge nini mama na nambomba na libota mobimba cette fois-ci ezalaki na orphelinat te nasalaki na orphelinat de 25 oui le 25 nazalaki te nasengaki service na bandi parce que nazwaki empêchement na mosala mpona komaki un peu retard oke ezalaki le 25 eza journée toselekwaka noël ouais napreparaki kosenga service nasengaki frère blaise manka oyo aza orphelin oyemba nde orphelin ya pamba ye bado
aza mwana liboso na bana yo parce que nabengaki coach. OK. Nabengaki coach parce que aza yaya balite. Nabengaki na sengi service na frère bes est-ce que kuko rendre nga service natinda mbongo kosomba biloko boki kolia na orphelin ou orphelin na moko aexistaki te na mbandaka mpe ndenge moko bakende mpe kolia na orphelin mosusu na iva basango basombaki bilamba basapato biloko bakende mpe kolia na orphelin baimage mpe ezali. OK, nabandi soki baopesa so image ya mbandaka ozala mpe mwa malamu. Oui, ezali. Alors voilà, c'est le 25. Le 25, oui. Mais je crois que c'était le 30. Et 30. Le 30 on a dit le 27. Ah, on a dit ça. Le 30 mai, le 28. Le 28, le le 29, le 30. Jour à clôture. Les amis, il y a un base où nous avons ce qui m'a dit cette fois-ci. Les amis, cette fois-ci. Les amis, visiter ma malade à l'hôpital. Très bien. Ok, on visite l'hôpital. Quand tu as côté, on a entendu les lungi. Namoni mawa les lungi d'ailleurs. Oyebi bande ko basa na hôpital. Parce que ça la kadini. Ntameli kisi azana posa ta ya tiko yo. Ta muso ezati. Nde calcul ya kina. Moi bande ko ba miliki ba secret loso e consort. Alors, autre chose à qui révélation ensemble. D'abord, ça va te contrôler des détails, toutes les questions, total en nano, ndenge ezalaki, et puis nous allons revenir pour poser d'autres questions. Après Gloria, non? Il ne faut pas prendre les malades. Ouais, ouais. Alors, total iwana. Yo moko sikota ngo koti na hôpital. Nakobima na yo. Nakobima na yo. Na kati na yo. Omilobela nini? Parce que nazaki kutu oje zaki to kina na hôpital na yolo dans le ya Mabanga. mabanga oje zaki donc vraiment to na to tine ti ba senga bango après ba ese ki sono il fallait que somba ba seringue ba biloko mususu mais ezalaki déjà retard parce que l'état bo kebi boso ba biloko wana Bango nde exige ba seringue. ba exige to so to mi ba sucre 1000 parce que to zaki na ba sucre 1000 kiloso na ba masque na mo enveloppe ba so ba lipa. Et du coup, par exemple, ceux qui vous ont la biloko, il faut vous en avoir la biloko, la seringue, la biloko. Mais ils ont déjà trop tôt, 6 ans, ceux qui savent quoi que le roi pour le biloko dans son biloko. Te me ora pe ba section abe bande ko to sa gentil. Seringue neni ni mutaye na oya zagi. Yo sengi seringue po opesa ngo malade ofele, to po fo boteka ngo. Po biloko ba teka so na hôpital. Par exemple, le faut accompagner la biloko na ndenge. C'est ça exigence na bango. Mais nga déjà attaque journaliste ici, maintenant je parle en tant que journaliste. Namoni déjà moi likanisi ezali pe ya hôpital faut lia. Il likanisi combien biso pe photo lia parce que est-ce que seringue wana pour pesa mo malade au fele to comme avant beto seringue wana 500 francs. N'est-ce que likambozo banda. Et ça le ko la bo bloquer bénédiction baninga. Ndeko aboya bi likambo wana na ete so za médecin général, so za nani me luka nzambi. Au bloquer bénédiction baninga. Et après na ba ndoli kabndo pita place ba ba mona passe la so ba zo ka binda o solide to kende kinga sani to kende ba bona ba bouchon izala ki ebele makasi wana na ba programme à prière et puis ba ndeko nyoso ba yaki misa to suka ba kende kinga to kende hôpital ya meza na matini voilà et tant que tozo préparer to kende meza na vanda ki tant to sisi prière et lokwani ekati nanga ya nanga mbai
nyonso koleka losambo koleka te na bandi ezali très important na bandi bandeko bakomona sikoyo tozonga mwa retour encadrement nini boinklikaka na bana parce que namoni na kati ya bus bozozonga ezalaki na ambiance moko impossible me na kati ya ambiance wana namoni mwana moko te ayembi ndombo ebanda eti sokaka na bonzambe. Merci frère. Problème eza ngamona musali na nzambe nga naza kosali na nzambe na ministère ya combat spirituel naza na 26 ans na bandi ministère ya combat spirituel na âge ya 14 ans nde na banda JCC puis lelo naza promotion de débat lokala te bazoconsacre nga comme ça servant de Dieu naza messager de Jésus Christ déjà et biso tokoli na kati ya bonzambe epuis mosali na nzambe azalaka ko aleki azalaka mama azalaka nyonso mpona nga akoki kopesa nga nimisa wana te ke tokota na makambo apa apamba wana na nga moki koleka tata na bano biso toza na bango bayebi ke biso vi na biso eza losambo parce que soki nzambe te eza mamingi ya mobulu soki nzambe te mobulu voilà na bandi toza kokoba mwa moke moke nalingi natikela bato bandeko temps batala kaka priere ndenge ezalaki na kati ya ndako priere ndenge ezalaki ndenge nini ambiance ezalaki d'abord na kati ya bus ti toyoki kokóma na ndako priere etoki namoni bana bazosambela alors Chris ngonzo apesa biso image wana d'abord ndenge kaka priere ezalaki et puis toya kozonga parce que tokomi koconclure osali mais après bapesi oyo osatandaki nango te gato namoni yo kaka bamati yo likolo après kokita ozokita osutuki epesi yo mposa kolela impression wana d'abord ezalaki esalaki yo ndenge parce que na calcul ezalaki te esalaki yo ndenge ezalaki esengo esengo yango libongaki ndenge biso tovandaka na poto biso tokrakaka ntango oza na kati ya famille esalaki esengo esaka bolamu moko na kati ya vie ya moto e problème mosusu ezalaki ya lelo ezali lisolo onga na betaka ya baorphelin chaque jeudi lisolo ya baorphelin parce que baprière oyo nyonso ba 3 jours de prière euti na base eza banda février 2020 nzambe apesanga révélation ya makambo ya baorphelin soki nabetaka site jeudi nasalaka prière chaque jeudi na jeunaka bandanga banda 2020 ti tokomi sikoyo nzambe apesanga journée ya jeudi nabondela mpona baorphelin jour en plus tozali kobondela na mosali na nzambe mama natali nazalaki na makambo na mosali na nyonso badémarche nabingi tobandi koprie donc nasisi koprie mbala moko na vandi ezalaki na botu na vandi nzambe azelisanga abi lobi eza jeudi fo banda prière mpona baorphelin na baprojet na ye etikala bongo apartir wana kobondela nzambe akopesanga makanisi ebele koloba kobetaka se te mpona baorphelin se odunda nzala po chaque jeudi ozala na nzala chaque jeudi nga nabondela mpona baorphelin wana nzambe mpenza apesanga charge wana ke nabondela yango wana nde soki okikumba mama des orphelins ebanda a partir ya prière ya jeudi prière ya jeudi wana donc yo chaque jeudi osalaka jeûne et prière mpona baorphelin cela veut dire ose sacrifiaka mpona bana oyo mosusu omona te nayebi mpe bamuti oyebi nasadresse mwa moke na bapoliticien ya kongo oyebi esi bapoliticien bokomi kozwa esprit oyo mama nana mbomba aza nango
esprit ya kolinga mutu moko yebi ete boyebani te bokutana te olinge kaka soki politicien congolais akomi na dimension ya kobondela mpo na congolais akomi na dimension ya kokanisa ndeko akolia nini azovivre ndenge nini azolata ndenge nini mboka kotambola malamu je ne vois pas nde navandi boye par exemple chaque lundi bona koma kosambela mpo na bajoueur je ne vois pas jo moko boye asala calcul na ye chaque samedi moko boye asambelaka mpo na bapaster po to bapaster bapena mposa basambela mpo na bango mais au moins il y a une seule femme congolaise a sacrifié journée mobimba jour pour jour ça va faire très bientôt une année oyo asambelaka mpo na bato ayebi bango mpo na bilongi te parce que ntango akenda na bofelina apesi azongi na bilongi ya bana wana mpe na motu na ye elongwe ekozala kaka mokolo koya susu kopesa bango mwa eloko ndamoni mwana ya koli oyo boye tusa mais dimension ya bolingo wana tosenga nzambe apesa yango biso nyonso parce que seule la prière nde eza capable ya kodéplacer bamontagne oyo tosokona impossible ekokoma possible soki totieka bonzambe liboso alors mama na bati tokomi pratiquement na suka na bati eza mpenza vision ya aigle kombo wana ezalaki mérité koma na koba asambela mpona jomo namona ye te mwana moko boye nayebi ye te po baorphelin baza mpe na kananga baza baorphelin asambela mpona bango nga nakoma kananga baorphelin oyo baza mpe na sénégal mama na nasambelaka mpona bango sangi akoma sénégal omi koza na bénédiction mondiale nde balobaka te en fait na prière mutu na mutu amizweli ya ye sanki tokutana c'est très important tobandi oshite maloba nini okozala yango ya suka oyo nga natuni yo te na likanisa nazali naloba eloko mpe batuni ngango te oza devant caméra ya debora kaker merci biloba suka na koloba ezaka nzambe apesanga makasi nzambe apesanga sai balobi misala nyonso ekendaka na bongo fungoli ya baporte ezaka yekoza so natali elo jérémi ekomete obi mama nana na boya kotikela enveloppe na 12h30 na 12h30 pour changer maloba mais soki nzambe apromettre yo achangeaka maloba te donc ilikela ngezi epa moto te mpona suka bafele ilikela ngezi epa nzambe afungola baporte epuis nazopambola mosali na nzambe mama na ngai antuka nabetaka tolo mpona mama na ngai oyo azwa vi na ye mpona kobondelaka mpona nga mpona libota na nga nzambe alola akanisela ye na bino mpe bokoti susu na kati ya nzela na nga nzambe akanisela ye apesa yo pesa motema na yo surtout kupapa na mboka na nga kongo mpona bilango mingi nzambe apambola mboka na nga kongo apesa bakomi ya mboka oyo sagesse intelligence ya mboka ya biso ekokoli biso apamboli mpe bana na nyonso abafele bisika bazali nzambe alola apatela bango amona bango nzambe abatela bango amona bango nakangi ka lobolobi yake soki otie motema na motu akopesa yo enveloppe na 12h30 na 12h29,30 secondes donc esalika 30 secondes mpoza enveloppe achanzele ili nde bajara bashimene mbomba donc mutu moko balukaka bamba nde yo moko lobai nangaki nde nasangi bakamara ona kona na ye okabonaka bi nzambe abatela bino tokomi na suka tala ndenge espace sando nabaki mutu toza kotanda bakanisi na ye mama nana mbomba atandi bakanisi na ye apekisi yo ya kotanda ya yo te yo mpe yaka na communication facile awa na kati ya sando discussion oya kotanda makanisi na yo mpo likanisi oyo na banzi ekoti mutu moko mpo ngai nalobaki boye fini makambo anniversaire nango debora viamba tokutana kapela tolia ngulu bosana kozela lisusu te debora kotya motema te osama su te lisolo ya baorphelin lisolo ya baorphelin chaque jeudi donc à 16h30 donc biso ngai chaque anniversaire nanga dans le 18 juin badoluka mpe bato moko oliaka amen fo tokende ngo ndenge lisolo ya baorphelin chaque jeudi
na 16h30 16h30 direct sur Facebook. en direct Facebook bakomi nini Nana Mbomba Nana Benz. Nana Benz Benz comme Mercedes. Nous avons la page puis il y a une vision de l'aigle. Ok. Sur YouTube. Très bien. Donc déjà Wara Boza Mobimba. Donc Soro Lingi Olanda prière ensemble na mama Nana Mbomba. Obeti Nana Benz na Facebook tous en direct et puis na chaîne YouTube na ya ONG Vision de l'aigle. Quand on a Vision de l'aigle, s'abonner et puis cliquer. Et pas il y a notification pour ceux qui est le côté et notifié au bambala moko. Et ça ONG mozo sa musala nene musala ngana apprécier mingi. Donc on meka pe ko boiter pas na lolenge etamboleli wana po moni ko pesa loboko epesaka bakata ramote na bandi de komina suka wana tika ngana remercier équipe mobimba na sima ya caméra tozaki na Deborah Kapiamba na coordination il y a Priscilla la barre na bien arbre de la paix